Bapapa batelemi, bamama tofanda te. Bebe Bekwa, Shaba Kasongo, Shakira Beton. Irène Masiandoki. Mosapi oyo elataka liasi yanga ekatana na bitumba bazuwa yo bundisa ngai ya 5 ans na bambanda motele na motele tina famia ibe masi ya ndoki me nakoma kobanga o Mange wa mokosa kilima boma Gisèle Irene Masandoki wa mokosa Apisana kwasa kwanza muna wa marange wa Ah, epesa zuwa te mpo toleki bino na mosala. Tokendaka bongo na Tisha Blessing Hand Mère Loboko na kati ya Londres. Balobi service traiteur ya kano ya propre ya qualité internationale eza epai ya Tisha Blessing Hand Mère Loboko. Yo moto olingi osalisa feti na yo ya baptême, anniversaire, mariage, au Saint-Valentin, journée de la femme, matanga, olingi balambela yo biloko ya propre ya qualité na prix ya bien, benga Tisha Blessing Hand Mère Loboko akangi masolo na Londres. Eh, abimaka akendaka pe partout. Yo pe moto ozobala na yo na France, na Belgique, na Italie, na Suisse, na Allemagne, ko hésiter te kaka na numero ozomona, benga Tisha Blessing Hand ayaka. Service traiteur oyo tozo respecter yango makasi po mosala nango biso sango deja ekenda. Bobenga na prix ya bien obongisa feti na okozala jamais dessus. Tisha Blessing Hand ndenge bozomona kaka banzungu ya qualité oyo ndeko na nga ata obengisi ye wapi akoya na biloko ne nyonso. Bobosana te bandeko ya Londres babi mère Loboko alambaka pe banzungu o mwa bimpiatu o makayabu pondu. Bana Londres oza fatigue olingi kolamba te, yaka kosomba biloko deja balamba epa na biso. Taba ya sur kwanga ya propre tolambaka nyonso. Epesa zuwa te po toleki bino na mosala. Tisha Blessing Mère Loboko a Nzambe. Bonjour, bonsoir na bamoure na bamourezi nyonso bamesana kolanda Irène Masiandoki TV o mama bino elaka bino kaka ba histoire vraie po esala bino ba vrai makasi na bandako na bino partout bozali. Ndenge nalobaka, Nzambe alola apambola bino po na patience na fidélité na confiance ndenge bozelaka masolo ya Irène Masiandoki esalaka vraiment bien makasi. Yango toyebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout, ba oyo nanu basabona na site oyo te, bosabone, bosabone oyo site ya mama bino. Ba oyo deja bosabona, bopartageaka, esalaka vraiment bien makasi. La topesaka merci na bandeko bazosoutenir biso ndenge tobandaka na sponsor officiel Betty la patronne, mwasi aleki mibali na mbongo ya Dorte Achille Kapesa. Ndenge nalobaka, respect na mwasi oyo amibla vende ndako na Verchache ya kosamba eza te. Topesi merci na ye moko Anastasie Vita ya papa Trésor Chou na kati ya Bundes, balobi porte parole na biso ya mayele. Pourquoi pas mama Bibi chez moi Nzambi Euno en direct de 001 BBCD moi-même. Merci na Naomi Muwenge ya papa De Gaulle na kati ya Luton, c'est que bien makasi de longue jambe Naomi Muwenge. Tozokende bongo na ya Willy Musheni, le vrai code code mboka, papa social ya Willy Musheni code mboka. Merci na Yves Djuboke, garçon de luxe na kati ya Paris, balobi vie nanga asolaka plus que lisolo. Tokendaka bongo na Jadon Fumu ya Zélande, motema la reine Vani baboya basambwa, Jadon Fumu na kati ya Bela, Fumu ya Zélande Jadon Makola. Bamoure na bamourezi nyonso, mama Irène ayaka boye, ngai nayelaka bino masola solo, nabetaka aubergine te. Yango nazoyebisa bandeko Angola, moto ya mbongo amoninga na yo te. Topesi merci na vie na biso Simon Kibukidi na kati ya Luanda, Titi Gracia Bundesbank, banque banque, Titi Gracia Bundesbank. Merci na Fifi Tomo la japonaise, mama na Erastine na kati ya Bundes, tantine voisine. Bamoure na bamoureze, tobosana te vie na biso PDG Guy Bozam Tunga na kati ya Irlande azokanga. Azokanga deja ba conteneur. Bana Irlande boza ya kosepela. Bobenga PDG Guy Boza Mutunga prêtre na kati ya Irlande azokanga ba conteneur ezokende na rapide na Angola. Yo pe moto olingi otinda mbongo na Angola ko hésiter te, benga PDG Guy Boza Mutunga solution. Azo collaborer na petite sœur na ye Emily Tunga na kati ya Allemagne. Yo pe moto olingi otinda ba carton na Angola, contacter biso ozwa numero ya Emily Tunga petite sœur propre ya PDG Guy Boza Mutunga prêtre na kati ya Irlande. Merci pour la fidélité, patience, confiance bopesaka mama Irani Masiandoki nayelaka bino masolo ya solo. Biso tobetaka aubergine te, yango tosengaka na bandeko bolandaka biso, s'abonner, liker, partager video ya mama Irani Masiandoki. Nzambe alola akopambola yo, parce que biso tosalelaka Proverbe 19 20 mpo esunga yo na nga na suite ya vie. Tobetaka masolo ya solo, tobetaka aubergine te. Bamouri na bamoureuses, lisolo na meme bino eza lisolo ya ndeko moko ya mwasi apesi nga mpona kotalisa baninga oyo tozalaka na bango na Poto. Toyebaka bacamarade nini tokovivre na bango. Camarade akoki kozala gentil, aza motema malamu, azoaider yo yaya, azolakisa gentillesse na elongi, azoaider yo, oui, c'est bien, mais motema ne na kati oza na pouvoir ya koyeba te, parce que oza na makoki te. Moto ayebi motema motu, c'est Jésus Christ de Nazareth. Yango nasengaka na Nzambe alola abatelaka yabe ya Zakari Tolomba, mwasi kitoko mpe tai mami la plus belle na kati ya France, ya vie na ngai ya boga prêtre Zakari. Motema yabe ya Zakari Tolomba, Nzambe alola abatelaka motema yabe ya ezalaka kaka malamu bongo te, bongo yabe ya Zakari. Merci na mama Lili Mwimba ya papa Oscar, petit sœur propre ya be ya Zakari Tolomba. E bozwi lisolo nazobeta. Ndeko moko ya mwasi alobi: "Mama Irene, nazalaki na camarade. Nga naza mwasi ya mondele, mondele abala nga, tobota mwana moko. Mama Irene, mobali na nga mondele akomaki lokola africain, akomaki mondele oyo azwaki charge ya famille na nga. Mama Irene, nabetaka libaku na zelo. Mondele aza mondele oyo azalaka na mbongo, abandaki koaider nga, mama Irene, na famille na nga. Nabotini kaka mwana moko. Lelo mwana aza na age ya 15 ans. Mwana naboti na mondele. Tosali temps ebele, tobandaki kovivre na mondele, tozalaki na problème te. Mama Irene, naya koyeba na camarade moko. Camarade wana nayebani na ye ndenge nini? Na nsima ya kosomba biloko yango. Bandeko, nayebisaka bino, obengi mama Cornelia Lutadila, mwana telesi, mwasi ya tata, ndenge asali solde ya bamafuta kuna 5, bahuile ya kafu ekoti. Yo moto osombaka biloko na Grace Light Cosmétique epa mama Cornelia Lutadila, mwana telesi, mwasi ya tata, kende na lombango parce que asali promotion, biloko ya sika mpe ekoti, bahuile ya kafu ekoti, baperruque ekoti. Ya totekaka biloko ya po, toza mpe na boutique Rebote, kolata kitoko, toza na bagarantie mpe ya 10 ans. Ntango ozobenga mama Cornelia Lutadila, ndenge asali promotion ya bahuile ekoti ya kafu, bandeko, mekokangama biso mpa na biso erataka te. Epai ya mama Cornelia erataka te. Mama Cornelia aza camarade na yo te. Obengi, osali commande ya biloko na yo, batie yo na poste, ekomi, obengi mama: 'Merci, colis na ngai ekomi.' Oarrêter. Ntango ekosila, lokola okosepela na biloko ne mpo ye okosepela nango kaka, okolinga ozonga, obengi lisusu. Mais nokokomisa ma Cornelia camarade na yo, faut tozalaka na balimite. Ndeko ya mwasi ya mama Irene, na nzela koyebana na bato, kosomba biloko, nakomisaki fille wana camarade na nga. Lokola naza mwasi ya mondele, nazwaki fille wana lokola camarade. Mama Irene, camarade wana akendaki pani kozwaka babiloko nasombaka, elekaka bien. Ntango aye kaka na ndako na nga 2 jours ya pamba, mama Irene, mobali na ngai ya mondele alingi mwana mwasi wana. Nasaliki camarade na mwana mwasi wana 6 mois, kaka 6 mois. Ngam nakendaki pani kozwa biloko nasombaka. Ntango ye kaka pa na nga, mobali na nga moni ye deux fois, mobali na nga alingi ye. Mama Irene, bolingo mobali na nga apesi mwana mwasi wana, mama Irene, nakomi lokola papier na kati ya ndako. Mobali na nga mondele alangwe mwana mwasi wana, pas possible. Mama Irene, nini nasali te mpona combattre mwana mwasi wana avanda na mobali na nga mondele? Mama Irene, natali mwana mwasi wana, binzambe eza nini? Nabundani na kimbanda mwana mwasi oyo, mama Irene, panda inani. Ntango nayebi ye, tosali kaka 6 mois ya kikamarade. Ngai nakendaka na ndako ne, ayaka pa na nga te. Ntango yayaka pa na nga deux fois kaka, mobali na nga alinga ye. Mobali na nga alangwa mwana mwasi wana. Mama Irene, ekomi lokola koloka mondele, akomi lokola kizengi, azokipe ata mwana te, kaka mwana moko nabotela ye, mwana nalingaka. Mondele azosentir na mwana te. Mama Irene, ndako na nga eningani. Mundele na nga akomaki lokola congolais. Mundele na nga alingaka nga makasi, asalela nga nyonso. Mpe aza mundele oyo aza na mbongo, Nzambe apambola ye. Mama Irene, nabundani na libala na ngai mpo nazongela mobali na nga mundele. Mama Irene, mundele akomi ti na niveau akoyebisa ngai na bana tobima na ndako na ye. Naleli mama Irene, nini nasali te, prière nini oyo ngai nasengi Nzambe te. Nakokoka su mibala bata mangala ebela bambula oyo nasali mwana koli. Mama Irene, namemi mabe na ndako na nga sanke nga moko na miyeba. Mama Irene, mundele akomi ti na niveau akobimisa nga na mwana na ndako. Ndenge nazobeta liso, mama Irene, naza libanda na mwana, mundele abengani biso. Totiki ndako ya likolo na se, mama Irene, tokomi lokola zoba. Mundele alobi na nga azwili biso appartement tokende kovanda, mais na ndako ne lisusu te. Mère, naleli, nakepa avocat. Avocat alobi na nga pour le moment lokola etani eza nanu boye, nazala na mopanzi. Mundele andimi akotisa na divorce. Mama Irene, atie biso na appartement mosusu tovanda na mwana. Mama Irene, mwana mwasi esika atie mundele nayebi te, na baavocat soki batie bango mpe na kisi nazo comprendre te. Mama Irene, nakomi lokola zoba na poto. Moto oyo ngai namemi, mobali na ngai ayebi ye te. Bamama, boteyama na likambo oyo. Eza na basere miboma bapi petite na ndako, balala na mibali na bino. Na Allemagne kuna nayebi pire sere amema pi petite na ndako, pi petite abota na mobali ne. Eza makambo esalamaka. Mais oyo nazobetela bino, ndeko na biso ya mwasi abi natanga kombo te, nabeta kaka lisolo lokola tosalelaka Proverbe 19 20 mpo esunga yo na ngai na suite ya vie. Bimemamema na ndako, bikotisa kotisa na ndako. Pi petite na nga nalingaki mingi aya na ndako. Yaya, oyebi ye na elongi, oyebi ye na makolo, oyebi ye na maboko, oyebi ye na taille, oyebi motema na ye te. Bolanda lisolo na bokebi, partage video, s'abonner na Irene Masiandoki. Tobetaka masolo solo, aubergine elekaka te wana. Vie na nga prochaine andel mobange na shipping azotala nga na kati ya Bundes. Babi mobange na shipping ayaka moko prochaine andel. Yo moto olingi otinda bacarton na Congo Kinshasa, bana Bundes toza na vie na biso prochaine andel mobange na shipping na kati ya Colonne. Vie ya totie diama na kati ebungaka te. Prochaine andel unique na gere na bana Colonne, bobetaka tolo na vie na bino. Prochaine andel mobange na shipping balobi ye asimbi Bundes. Wumela mon vieux. Bamoure na bamoureuse abi mama Irene, niveau tokomi na mondele eza vraiment nayebi te naloba nini. Mwana mwasi wana andimi koya kokota libala epa mondele. Nabenga ye, nalela. Mondele ayebi ye te, ngai nayebaki ye na nsima mpe ya motu azotekela ngai babiloko. Nakomi kosomba biloko epai na ye na ndako, biloko ya kolata, biloko ya baafricain, biloko nyonso. Mama Irene, nakendaka epai nazwaka biloko, problème ezalaka te. Ntango ekomi koyaka kotikelaka nga biloko, esika nafongoli porte komona mondele, amona ye, mondele akraka ye. Mama Irene, komona ye boye, aza mpe na eloko ya spécial te, aza mpe te ko aza jeune fille mona nabota te te abota. Nga naza na mwana kaka moko, nabota na mondele, mabota eyaka lisusu te. Ye aza na bana mibale, abota na mobali, libala ekufa. Mama Irene, mondele apréféré na bana na ye, mondele anéglige na mwana ne oyo azalaki bijou. Mama Irene, nini nasali te, losambo nini nasali te, prière na internet so nga nakoti te mpo na récupérer libala na nga. Mama Irene, ezosimba te. Mais leo naye kobeta lisolo mpo na kotalisa bandeko tozala mayele. Mwana mwasi wana akomi kovanda na ndako na nga, aza na moninga ne mosusu akóma koya kotala ye wana. Moninga ne mpe nde akomi koya kotala ye wana, akomi koenvier ye. E ozwi mondele oyo grâce ye ndako. Mama Irene, totiki villa, totiki mbongo. Mama Irene, moninga mwana mwasi oyo abotolinga libala akomi koya kotala, akomi koenvier ye. Ye mwana mwasi bandi kofongama epa moninga na bie. Ngaka boye, nga koko na biso asokola nga, akotisa nga eloko moko na se. Moninga na be, eloko nini yanga akotisaka yo? Abi atiaka nga eloko moko na se ntango nazalaka mwana mokie. Eloko yango ezalaka lokola ligorodo ya bebe elemba. Atiaka yango na mopende na nga, etambola, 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 ekotanga na kati ya nzoto ya basi. Abi na nga kobanga te, nabosanaka te, nazalaka na age ya 8 ans ntango koko na biso ate kosala biso bamakambo wana. Koko na biso anga akufa, nga mpe ndoi na ye. Ntango eloko wana ebima, koko na biso alobi ke nga nakobalaka kaka mibala bata mbongo, nakozalaka na vie ya bien. Talaka bana na nga, naboti bango na nani? Mpo aza mwasi oyo abota na ambassadeur. Ya mboka moto otanga kombo te. Bana ne wana baza bana ya mobali pe ya mabe te. Abimaka pe na mibali ya bien. Komona pe mwana mwasi yango abimaka pe na mibali ya malonga. Mama Irène, camarade na bi ah bon abi oui, biso na basala biso ba bikilakila. Ata sœur na nga oyo akufa, koko na biso pe asalaka yango. Tellement azobetela camarade masolo mi camarade nakomi na posa banda ko enregistrer ye azomiyeba te. Camarade nako mo poser ba question abi oh, ce que ndongo ozwi mundele boye eza ya normal te abi eza normal te. Nga aza na eloo mosu mutu mutu atali nga kaka na atiraka. Eza biloko koko na biso atianga. Soki akoti kaka na nzoto na nga tosala rapport sexuel nakangi atikali. Mundele ndenge aza boye aza zoba, azopesa nga ba carte ya banque, nga nakomi ko gérer ye. Abi ah bon? Bon bana obotaka na ambassadeur, kasi ye pe ayaka kaka bongo. Moninga na bino bopwani bovanda te libala yango ekufa. Moninga akomi kotuna ye. Abi ah eloko na comprenaka te yango wana. Abi boya na bino oyo basalisaka bino wana akufaka na nini? Abi aye akufaka na sida. Azwa mobali mwa moto ya mbongo na Congo Brazzaville, azwaka maladi akufa na sida, ya souffra makasi, ya atika mwana te. Ndeko wana akomi kotalisa abi yaya, omoni te ke vie eza nango na solution te. Olobi bien sœur na azwaka mobali ya moto ya mbongo na Brazzaville. Makufa na sida atika ata mwana te. Me boya na biloko koko na bino atiela bino. Yo moko oza nango otambolaka nango ti lelo ma ozokanga libala te. Po mobali obotani bana mibale ya ambassadeur wana falo okanga ye bovanda. Kolanda masolo no bima pe na mibala ba kombo ya mbongo ebele. Mais pourquoi okanga ata moko te bovanda? Est-ce que mundele oyo nde bokovandaka na ye? Po okangi ye pe kaka na biloko ya koko na bino, ebongo mokolo ako comprendre ekozala ndenge nini? Mama Irène moninga na bandi ko enregistrer esalaki ye pasi. Aye koluka na ngai. Aye koyokisa nga biloko ya boye. Mama Irène nayoki. Na mei kobenga mundele na fait comprendre mundele. Mama Irène mundele aza nanu kaka na mvutema azo comprendre te. Nabengi mwana mwasi wana atalisi ye tala misala na yo boye na boye nalobi mama Irène. Mwana mwasi wana aboti problème na sœur wana baza ya kobeba na makasi. Sœur wana abi fallait pas oyebise nga nayebisi yo nakaboli bango lisusu mama Irène po nazalaki na maîtrise te nazo souffrir mama Irène. Ti sikoyo libala na nga ekeyi. Mama Irène kotanga kombo na nga te naolela na na pasi na motema. Navandi ba mbula ebele na mobali na nga ya mondele toboti ne mwana moko tala age ya mwana lelo mwana akomi deja grande fille kaka mwana moko mondele alingaka mama Irène mondele akomi préféré atindaka mwana ne mbongo atiaka na compte esika tobandaki kovanda na ndako tobimi mpo nasali mondele nini mpo namemaki moninga na kati ya ndako na nga makambo ye kobimaki mwana mwasi wana koko na bango asokola bango koko na bango yango akufa yaya yango leo naye koyebisa okomona ba fille mingi bazobimaka na mibala mbongo bazoroule na ba belle voiture ndeko na nga ako envie te tala ba fille baza na mibala mbongo bazobimaka na mibali baokolia na ba belle voiture bazaka ba deuxième bureau basimbi na bango mpe mabala yango te bien que mabala yango atosala effort osimba yango otiki bonzambe omona okutani na moto mosusu mpe aza na bilakela famille na bango aza na balien okomi kobunda bitumba mosusu omona ozokoka mpe kolonga yango te basi wana vie na bango eza ndenge nini akorouler na ba belle voiture akosala folie lobi lobi omona akufi na maladi lobi lobi omona mpe akoli libala mpe eza nango te lokola ndeko ndenge alobi sere na ye oyo basokolaka bango na koko na pa koko na bango bango mibale bakotisa bango biloko moko lokola magorodo ya bebe ya pete ezalaka zie eloko yango ezotambola na cuisse abi eloko na bande kokamwa eloko yango ezali lokola ligorodo me nde otambola lokola mbembe mpo ligorodo aza lokola azosote wana bande otambola biso malembe na cuisse me na forme ya ligorodo ya mokie ekota biso na ndoto tu mama Irène abeti lisolo epa moninga alobi ke abanga ko na bango abi abanga te quelque temps eloko yango ebima koko na bango atia yango na pomme de main na ye koko na bango abandi koloba azosaka asala yango epa na ye asala yango epa ya grande sœur na ye mama Irène grande sœur na ye wana akufa azwaka mobala moto ya mbongo mokonzi na Brazzaville azwa sida akufa ye moko bana nabota bango na ambassadeur ya mboka moko tokotanga kombo te bana ne baza bana babotami na bakondition ya bien ye moko mpe kokende pana azalaki mpe na vie ya mabe te mais pourquoi kanga ata ambassadeur wana bavanda te? Mobali amoni okanga eza mundele, azoloba ke ye aluki mundele makangu te, biloko ya nzoto ne nde moto ebeti mundele. Mama Irène, mundele abalanga. Soki mwa mwasi envoûté na bavocat, nazo comprendre te mama Irène. Na ba bureau na oke kolela ba droit na nga mama Irène, lettre okotisi banda dossier vandi vandi. Mama Irène nakomi na suka. Yango beta lisolo, yebisa bandeko balandaka biso, tosala attention. Mutu nyonso bamemaki na ndako te. Mutu nyonso te bapusaki pembe na mobali. Yaya Satan za rise. Eza na bato mosusu na vie kaka omoni misu ne misala na mabe atie yo contact mbala moko envoûte yo. Tu soki oza na Yesu te ndeti bamindele bongo omoni okei mama Irène nga mundele akei. Lokola obetaka masolo na Irène Masiandoki TV opesaka ba conseil yo osalelaka proverbe 19 20 eza na basi mingi bamema ba petite sœur na bango na ndako lelo babota na mibali na bango. Eza na basi bamema ba pire camarade na bango na bandako lelo ba camarade babebisa ba vie na bango babota na mibali na bango ba vie na bango ekoma détruit à cause ya ba camarade. Yango molingami malamu c'est Jésus-Christ de Nazareth, camarade oyo atikaka motu te na tanga pasi na tanga bisengo. So okutani na camarade moko fo banda kobondela mpo na relation na bino, mpo na ki amitié na bino, fo kobondelaka mpo na entourage na yo. Ozwi pena temps bandi kobondela mpo na Betty la patronne, obondeli mpo na mama Tazi Vita, obondeli mpo na Ebe ya Zakari, obondeli mpo na mama Louise Ikoli, obondeli mpo na Béatrice Lokilo, mwasi ya Monsieur Fils Lokilo na Londres, obondeli mpo na Cynthia Blessing, obondeli mpo na Cynthia Mbongo Sala Musala, obondeli mpo na mama Rosita Tenda, obondeli mpo na mama Chantal Evita, obondeli mpo na mama Esther ya Nzala moto na Nzambe, obondeli mpo na bato nyonso yake bosololaka mwa mingi, obondeli mpo na Fifi Tomola japonaise mama na Erastine, bamoure na bamourese, obondeli mpo na la blonde Kabeya ya Monsieur Jésus Kabeya. Bato osololaka na bango fo kobondelaka mpo na bango, Nzambe abatelaka bango. Po toza misika, obondeli mpo na Naomi Muwenge ya Papa de Gaulle na kati ya Luton. Obondeli mpo na Mami Mimbangu ya Jean-Claude Mimbangu na kati ya Londres. Ozobondela mpo na bato osololaka na bango, Nzambe asimbaka mitema na bango, po Satan aza rusé. Yayaka mpo na kodiviser mpo ya régner. Tala mwana mwasi oyo amemaki moninga na kati ya ndako lokola camarade na ndako ya mondele. Mama Irène, mondele atieka ti azwi libala ya moninga. Mwana mwasi oyo posa libala na ye eza, azo souffrir. Mais azobunda kaka na Yesu Masiya oyo asalaka na ngonga. Mais mwana mwasi oyo aza na biloko oyo ezalaka esalaka rapide, oyo tobengaka courte joie. Courte joie ezalaka na ba vitesse nango. Yango ndeko na nga, telema na ba prière. Temps eza mauvais. Jésus-Christ revient bientôt. Lelo na otaliso libala no eza na bitumba. Nani azobundisa yo? Peut-être eza ba membre ya famille te. Kolata ngo na mutu te. Ke ba famille na nga bazo combattre nga na bolingo te. Ba famille na nga balakela biso tokoki kovanda libala te te ndeko na nga. Peut-être omema camarade moko pembeni na yo ayela ba problème. Peut-être mobali akenda kosola na basi mosusu, basi mosusu na vie basololaka na bango te. Eza na basi mosusu na ndako, aza na ndako ya libala. Mobali akenda kozwa likango abima na ye, azongela yo na ndako, amemela yo masque de vieillesse. Mobali akoma komona yo bololo, mobali akoma komona elongi mabe, mobali akoma komona yo ngai. Nyonso kosala pa mobali ezobima mabe. Nyonso yo pa mobali ezosimba te. Ozomituna Nzambe, nasali nini mpo na mérite tumbo oyo? Eza nango ba famille te, mobali akende kobima na mwasi. Mwasi wana ayebi yo. Mibali mingi balingaka bango mpo na biso. Mwasi wana azomona ke mwasi ne ndenge azalaka boye, seke ye moto akomisa ye boye. Peut-être pe befort na yo. Ntango aye kobima na mobali no envie, ake kosimba bisimba simba, atindeli yo mipepe na kati ya ndako, atindeli yo masque de vieillesse, omonake ndako eningana, mipepe ekoma, papa koma na incompréhension, papa ayoka ko lisusu te. Soki olobi na mobali je t'aime, ayoki nzete, ozomituna Nzambe alola, soki nalobi A mobali abengi yango X, olobi B mobali alobi eza Y, incompréhension boye pourquoi? Mama kolemba te. Mokili eza compliqué. Eza na ba fille mosusu na mokili babangaka makambo te. Bango bapesaka tonton nganga bonjour na facilité. Peut-être ozolanda ngo talaka nganga na TV na théâtre moto adeguise akomi nganga. Nano kutana nganga fara fara boye te. Eza na ba fille mosusu akendaka na ndako ya nganga 2 3 fois. Akomisa lokola moto aoki prière mpe abengi nganga père spirituel na ye ake basokola ye. Yaya, yo sokolaka na mai Yesu Masiya. Yango mibali bose kontrolaka. Oza na basi ozosolisa, oza na basi osala ba rapport sexuel, yo ozomona kaka eza temps na nga, nazosala vie. Ndeko na nga, ozoboma vie. Yo ozosala vie te. Po moto asalaka vie c'est Jésus-Christ de Nazareth. Moto akoki kosala vie te. Moto abomaka nde vie. Lelo to changer langage ke nazosala vie na nga. Elobi nango pasteur Charles Bameko. Moto soki akoti mpenza na bain ekobo, soki obandi koteya sango malamu ke ekobo eza mabe, akoyebisa yo ke ozokota vie privée na nga. Nzambe apambola pasteur Charles Bameko. Akanisela mama mami. Tala pasteur ateyaka bato, alobi ke soki moto aza na bain ekobo, andi kolambisa yango malamu ke ekobo eza mabe, ayebi soki ozokota vie privée na ye. Donc mpo na ye ntango azosala boye ekobo, amoni yango akomi na vie privée. Ndeko na nga, oza na vie privée, tokomi na vie dévoilée. Oza na privé te. Po o dévoiler bomoi na yo na ekobo, yango nde kokunda yo, yango nde koboma yo, yango nde kosilisa yo na se na tango. Maman azo souffrir ndeko na nga. Mais courage. Peut-être okanisa na mokili ozo souffrir yo moko, ya des bato ebele bazo souffrir. Eza na bato mosusu abeteli yo pasi no te, oyeba te, bato ya bongo baza. Courage. Na lola pe libala eza nango te, eza bisengo se na tango. Tobongisa esika tokokende po après vie oyo toza na vie mosusu. Nkolo Yesu Masiya apambola bino. Bongo te bandeko bozolanda nga, tokomi na suka. Soki mwana moto azongi te, tokoya soki kobeta masolo, parce que biso tobetaka solo, tobetaka aubergine te. Yo moto oza na publicité na yo, olingi ba souhaiter ba joyeux anniversaire, olingi osala mwa eloko no moko boye na nzela mama Irène Masiandoki, oza pe na lisolo olingi obetela biso to témoignage, ko hésiter te, benga biso. Tokobeta yango. Soki olobi tanga kombo, tokotanga. Soki olobi kotanga te, tokotanga te. Ndenge kaka Kokodia Nzombo ya Simon ya papa depuis Irlande apesaka biso conseil na Jolie Musunga de longue jambe, tosalaka mosala ndenge bino bolingeli. Jolie Musunga de longue jambe na kati ya Panama, Kokodia Nzombo ya Simon ya papa depuis Irlande. Merci beaucoup na ba conseil na bino. Nzambe alola asala bino bolamu. Tokutani mbala sima. Ko hésiter te, benga mama Irène, pesa lisolo, pesa témoignage. Yaka tosala ma publicité loko nozo sala biso tosalaka nyonso pe tozo rappeler bato Olga Mokonzi asali promotion. Olga Mokonzi akabelo promotion na ye yango oyo. Est-ce que bozozwa yango na tiela mopanzi affiche na ba date oyo ba perruque eza ya kokita epa ya Olga Mokonzi ya Kabelo. Bobenga na numéro eza na C affiche na tie, bobenga Olga Mokonzi ya Kabelo bosoma ba perruque na prix ya bien, tobandi promotion. Kala te tozokende Kinshasa. Kuna nde makambo na Olga Mokonzi ya Kabelo. Bobenga Olga Mokonzi ya Kabelo unique na genre na ye bozwi. Moi banda natielaki bino yango. Bomituna eza nini, bwana ekotanga te. Po boyeba ke Olga Mokonzi asali promotion. Tala fiche oyo na se numéro eza, benga Olga, commande biloko na yo na rapidité, okozala jamais déçu. Nkolo Yesu Masiya apambola ba Morena, ba Morese nyonso, apambola Olga Mokonzi ya Kabelo, ebela ba mbula oyo tovandi no na réseaux sociaux. En tout cas, tolingako po mosala ekende kitoko. Olga Mokonzi ya Kabelo. Ba Kabelo, Kabelo, Kabelo. Mais Olga nde Mokonzi ya Kabelo. Balata ya milai ya mikuse etali biso te, qualité nde ezoboma bango. Ba bana ji, ba bebe. Chez Olga Mokonzi ya Kabelo, apa na biso boulot. Bongo te Bekam, Sila Bisalu. Pomba scène. Olga Mokonzi ya Kabelo, wumela. Tokutani mbala sima. Bisous, bye. Tonton Kinel! Tonton Kinel! Oh! Kasi biloko na nga depuis na tinda bandeko na nga na Angola babaka bazwi kaka biloko na nga te 6 mois yango papa. Biloko nini? Biloko bakoli natindaki ko. Ah! Oh, moto atindi biloko ça fait 6 mois nani agence nango Mais ekokoma te ve. Non. Oh. Rita na bino pe leki na nga botala pe bato atinda biloko. Moto ozomona na forme ya musicien, ana forme nde aza moko na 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 studio, aboka ata moto moko libanga te. Mon frère. Rita, leki na nga. Biso to na conteneur ezokende Angola, ezo charger lelo. Tozala biloko kende kozwa yaka nango, ya saka totie conteneur na salle. Ezo charger biloko ezokende Angola, fait 45 jours ekomi. 45 jours ekomi. Ya fai kombo na oni? Angola Express Business International. Ah bon? Kuna ezali otie biloko awa na France, ekemba mona Angola. Na conteneur pe direct direct. 45 jours biloko na. Kuna eza suna biloko mosusu na voiture vraiment. Mais kende kozwa ya nango mama. Antonio Miala. Mwana mobali ye wana. Nayebi soko yaka Rita yaka. Na Angola eza wana. Na Angola normalement eza na Palanca. Na Palanca. Donc bana tout ya Angola bayebi so okomi kaka na Palanca wana. So okomi na Mathieu. Mathieu. Okomi okomi normalement na hôpital na biso Sanator. Hôpital Sanator. Tangaka oyebisa bandeko. Okomi na hôpital Sanator. Okomi wana pembeni wana tona bar na biso ya Mathieu ezalaka wana. Bar ya Mathieu. So okomi na bar ya Mathieu tuna lukaka Rua Jota. Rua Jota. Donc Jota bazo Jota. Donc bazo Jota, Rua Jota wana. Donc so tuni kaka na Rua G bato tu bayebi déjà agence ezalaka moko koto ya palanka mobimba bato tu bayebi agence ezalaka moko Angola Express International. International Business. Bana Suisse, bana Belgique, bana Italie, bana Angleterre, numéro ya wana eza wana Londres. Oyo nyonso abika aza mwana Angola, benga biso tokoya, tokotinda biloko, tozwa biloko, tocharge eke na ba vacances awa okozala très à l'aise na Luanda.